Mabito zali kwa nakacha ligne de front. Ouais. Mabeko yoka. Ebe ba di. Bango bazana sa. Opesa basango. Biso to tiki saki. Président. Déjà l'icolo. Chape koto moi mosi banini. Président jeunesse à province, naza déjà na kati. Ouais. OK. Toza na bande mabiso mpinga. Bazo sala pela musa lolenge longo bani. Ah toza bon na kimoka. Kimoka bi biska bitumba bingala ki lobi loleki. Kasi mapinga maikolo kwenye bukatiki olisungile ba wazali ba wazali bongo kudongwa na penza na batomboki pe ba bwaki bango pena musika na sake au kutu tozali koloa sake na kimoka tozali bongo kumata kutala lenge mapinga maikolo masili kusala penza musala lenge elongubani tokozongi labino pona basango mingi na tina likambolie labitumba matono mingi.